Awa bandeko balandi tozokoba, tozokontinue bongo histoire. Awa tobandi troisième saison. Lisolo toyebi malamu. Bana mibali oyo mibale, ai bana ya mosakoli, bana oyo batiki mboka na kimia te. Esika lumière eza kopela, ténèbres ezalaka te. Me na kamwe molili ezoluka ebunda na lumière, ezobunda kaka ti elonga. Esika tozali toyebi malamu. Jessica mosali na Nzambe, mwana moke ya mwasi oyo aza mosakoli ya ntango ya suka. Filme na biso bana mibali ya Eli le prophète. Voilà toyeba bango mpe mission na bango eza ete mokili oyo mboka oyo ezonga kogumbamela e, ogugu. Alors que na ntango oyo bato bayoki sango malamu ya Yesu Masiya babiki. Awa lumière ezopela, ténèbres eboyi kokende. Qu'est-ce que c'est? Mokolo yango landa tomona Jessica bima aza kotanda elamba. Esika azalaki na lopango, voilà bandeko bakomi koya ti na terrain. Bana mibali oyo bana mosakoli bango nde moto baye balobi ekomi ya fara fara. Hey, wapi ye moto tozoluka? Ah, awa nde ozali yo nde moto oye kotia mbulungani na mboka. Nga te moto naye kotia trouble to naye kobebisa kimia bana mboka. Au contraire eza bino. D'ailleurs, bino sikoyo awa na ndako na nga boye kosala nini ye? Nani napesi bino courage yango boya ti bokotia makolo na bino awa? Eh, hey, silence. Mabele oyo eza nde ya biso. Tokopona kokende esika nyonso tolingi. Intéressant. Napesi bino conseil, bolongwa awa na lopango oyo. Avant nabelela lola likolo na bino. Soki osepeli, eh, belela lola, mabele, mozindo ya ebale. Biso manfu tokokende te. Tolingi kosilisa likambo ngai na yo, biso na yo. Tala ngai tata na bino te oyo boboma, eh. Vie na ngai eza protégée na makila na Yesu. Siko tala biso. Nguya balobi bango baye malembe pete eh. Eh, nguya yango esili nango. Hey. Eh, nguya yango ekauki nango. Eh, oh, eh, ni yango ezwi biso. Eh, eh, esuki wapi? Bete nzete. Oyebi ke nasekaka. Parce que Bible eza koloba malamu. Il ne sommeille ni ne dort celui qui garde Israël. Ah. Oyebi Nzambe alongisaka mwana mwasi kaka Nzambe oyo akela lola na mabele. Oh, merci. Voilà bakokaka ye te mpe bakolongaka ye te. Ne craignez pas ceux qui tuent le corps et ne peuvent pas tuer l'âme. Bible ezoloba. Mais craignez plutôt celui qui peut faire périr l'âme et le corps. Na kati ya moto. Esika mokonzi atindi bampaka batandi molongo bango wana bakei na zamba oyo esengeli bamona nganga monene. Ti lelo bato mosusu balingaka molili nde solution. Bazo combattre kindoki na kindoki mosusu. Bazo combattre le mal par le, le mal mosusu. Babandi komona mabe bazo combattre yango na mabe lisusu. Tala nganga oyo bazoluka soki ye pa kosukisa banguya mabele tokotala. Na nzela tomoni bango bapaka balobi mokonzi alobi tika biso totosa. Accompagné na ba garde mibale na nsima. Tolanda. Voilà voyage oyo bakanisi malamu ke soki tobimi libanda mboka tokoya nde na solution oyo ekosala ete bana mibali oyo ya mosakoli babunga na lisolo mpe mboka ezonga na kimia. Reste à vérifier. Hey, eh, hey, eh, bandeko anakonda liboso na bango anakonda abimi na kamwe oyo ekomi boye babandi ba incantation bango mpe bayaki malembe te anakonda atelemi liboso na bango banzela bazokende nzoka makama boye yango balobaki zamba oyo bakota pamba te ah yango banzambe yango bolukaka kaka banzambe yango babangisaka bino e Bapaka batali balobi nzelo eza malembe te. Ah. Balobi en avant marche tokende. Bana na Nzambe bayebanaka mpe basanganaka mpo na kolobela liloba. O ndeko na ngai, yoka sango malamu. Nkolo na biso azali Mobikisi. Yango Nzambe na bomoi. Ekomami na Bibilia ke Nzambe alingi mokili apesi biso mwana ye moko ya likinda, mpo moto nyonso akondimela ye akozwa bomoi na seko mpe akokufa te. Ndeko na ngai, yoyebi soki obandi nanu kotosa oyo mibeko na ye eza malamu nde obanda koyekola kozala mwana na Nzambe. Voilà, balobi evangile ya Christ eza bomoi. Awa pe bato bazobika na nzela ya liloba na Nzambe. Ndeko na ngai, siko bolobi ke banzambe mabele na biso oyo baza ya kokufa, yango nalobeli yo. Yesu Masiya alobi malamu, bomoi ezalaka kaka kati na ye. Libanda na Yesu, bomoi mosusu eza te o. Est-ce que ondimi koyamba ye sikoyo lokola mokonzi mpe mobikisi? Amen. Oyebi na mboka oyo esika evangile ekoti, bato bakotungisa mpe bakobundisa bakozanga te. Mais nzoka la Bible dit que la parole de Dieu ne sera jamais anéantie. Jessica aye kosala mosala ya Nzambe. Bandeko, basi na mibali. Nzambe ayanoli na ba prière na biso. Yango nalingi bino nyonso bozala mpenza concentré, bokontinue, bobondela, kolemba te. Est-ce que tokotelema biso nyonso sikoyo? Bango wana batelemi. Alors Felicia, eh, ye, pesa biso loyembo moko. Oh, gloire soit rendue à Dieu. Bible ezoloba, mon âme loue l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Ntango ozoyeba bolamu Nzambe asalaka mikolo nyonso, zwa ata ntango banda kokumisa Nzambe wana. Elingi kolakisa ete oza na tata oyo oyebi. Soki okumisaka Nzambe yango te, seke oboyi mpe kozala na tata. Oyaka na mokili ye ndenge wana lipwa lipwa. Me awa tala ndenge Jessica bandi mosala na Nzambe, aye koteya liloba. Ba oyo bakondima bakobika, baye bakoyamba Yesu bakokoma bana na Nzambe. Elingi koloba lumière ekoti na mboka. Me bato nyonso mpe te balingaka lumière. Po mwinda soki epeli misusu balingaka molili. Yango wana ndambo bakoya, mosusu bakokende na ngambo. Wana libondeli na bango mpe bandi Nkolo Yesu Masiya, zwa lokumu na ntango opesi ngai makoki ya kotelema liboso ya bandeko mpo ete nasakola sango malamu. Fongola mitema na bango bayamba liloba na yo. Amen. Biso nyonso tovanda. Alors tofongola Biblia na biso na Psaume chapitre 35, totangi verset 5. Psaume 35 elobi boye na verset 5. Oluchi yo tanga verset 5, Felicia verset 6, pe yo kuna ndeko verset 7. Bible elobi boye, natangi na verset 5: qu'il soit comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Mosusu atangi verset 6, elobi boye: que leur route soit ténébreuse et glissante et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Verset 7: car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Malamu, est-ce que moko na biso awa akoki koexplike eloko nini verset oyo ekoki koloba? Liloba na Nzambe oyo epesaka bomoi nde yango oyo. Na ntango oyo bato mosusu bamikotisi na molili, na mabe, na milangwa, na nyonso toyebi. Voilà, tolanda ntango bato bayoki mpe bapanzani moto na moto na nzela mpo na kozonga na ndako. Okay, bye bye, bye bye. Ah, mbote, au revoir, eh, eh, tokokutana, eh, bokende malamu. Voilà ba sœur en Christ ba, oyo baza kotosa liloba na Nzambe. Epai mpe bango bakendaki, mokonzi azozela mpo ndenge bake boye, espoir ya mboka yango oyo. Bakomi esika moko mai ekangi bango. Siko tokokatisa ngambo mosusu ndenge nini? Tele mwa mai oyo esukisi biso, ata bwato eza te, moto aza te. Ah, yo mpe basusi ebele boya nini kwe? Ozobanga nini? Nzambe oyo amemi biso mosika awa akolukela biso moyen. Sikoyo eh, topumbwe likolo tokende na ngambo eh, siko tozela tozela ti banzambe bakorepondre biso. Eh, eh, phénomène oyo nani? Biso toye na kimia. Boni bino bokoya na kimia ntango boye na baguerrier nsima na bino? Awa boyeba, baguerrier bakotaka jamais na kati na zamba oyo. Eh, ok, bino bozela awa. Eh, bozela. Eh, toza prêt. Sikoyo komema biso na ngambo ndenge nini? Bazalaka kaka prêt. Yaka. E, bamona anaconda te mbala oyo. Omona mbala oyo bakemona Dracula. Tolanda mobembo ya bampaka. E, bakomi. We come in peace. Toye na kimia. Please grant us S'il vous plaît, passage. bolekisa biso, bopesa biso passage. We are from a very Touti distant land. mosika, touti We mabele have come to mosusu, seek the help of the great toye koluka lisungi ya nganga monene. E, balobi nini? Disparu. Bango na batamboli. Eh, bandeko, eza liwa to kobika nzela ngo, eh? Donc soki bakufi babibi ba martyr ya mboka, eh? Likolo ya bana mibali oyo ya mosakoli Eliya. Butu makasi. We bow before you. Togumbami liboso na yo. Great Ezedibia. Yo nde The Ezedibia. greatest dibia of our time. O ozali nganga monene na kati We na are ntango humble nyonso. to be in your Togumbami presence. liboso na yo, komemia yo. Elders of Bino. Umuabia. Bampaka ya mboka ya Umuabia. The monkey Boyebi jumps ke from makaku tree to tree, oyo aza kopumbwe nzete moko na not mosusu because the sand akendaka boye mpo ete will sink under abangaka his te feet, mabele oyo eza na se na makolo na but ye, because his kasi predators ayebaka ke ba oyo baza na minduki are bakoshase ye. waiting patiently Bango at the bazelaka ye foot of kaka the na se ya nzete wana. I Ngai know very well nayebi why malamu you are mpo na here. nini bino bozali awa. E, ayebi. Great Ezedibia. Oh, nganga monene Our Idibia, land is under siege. mabele na biso mboka ezali sous Evil l'emprise ya mabe. dwell among us. Tala pasi ekoteli biso na mboka. Hold your peace, Oh, batela kimia na yo papa. son Yo mwana of Umuabia. ya mboka Umuabia. Nothing is hidden Eloko moko before te the great ebatami Obodokri. liboso ya le grand Obodokri. The gods of the hills Oh, and mountains Nzambe oyo ya bangomba, Nzambe oyo ya will bakoline visit your kingdom akovisite at royaume the na bino appointed na time. tango malamu. Go back Bino bozonga and wait. pe bozela. Ah, Great Ezedibia. mais nganga monene, Go back and wait. tozonga kaka boye tozela. How can we Mais go ndenge back nini vraiment tokozonga without a message? soki tozwi message te na mokonzi na biso? Ah oui, What do we tell our biso tokoloba nini na mokonzi? Go back Bino bozonga and wait. pe bozela. What are you doing? Oyo ngai nalobi ekotikala bongo. Hey! Sakus are you? Oyoki réponse, bango mpe bakemba awuti mosika, me balobi na bango bozonga kaka, bozela, bozela. Go back. Bino bozonga pe bozela. Epai mokonzi azalaki. Me nalingi na mituna. Tolobi boni po ba oyo tozozela nano bapesi biso eyano te. Tozela kaka mokonzi. Ah, makambo ezokoma sérieux, boyeba yango. Eh, les deux fils du prophète, Adja na Ali. Wana liboso ya Igwe. Mbote na yo mokonzi, yo batela ba mbote na yo wana. Oza traître na ba mbote na yo. Na ngai na invité bino awa lelo, bosani nini awa? Eza kaka zoba nde moto akoyeba te ke ombre elandaka ye na nsima ekotika ye te. Alors, visite oyo tindi bampaka bakende na mboka wana ekobikisa yo te na mboka oyo. Soki bino bobandi nanu te kozongela ogugu. Mpo na nini bino mibale bozolongola esengo bokotisa mabe na mboka? Botika royaume na ngai na kimia, botika bokonzi oyo na kimia. Eh, bino esengeli bokende sikoyo, botika biso. Tala, okozwa etumbu parce que ozotelemela biso. Tozali ba messager ya nature. Mpe keba, nature ekoya koboya mouvement nyonso oyo bino bokosala awa. Ei, babandi kofrape na miso ya mokonzi, eh? Batalisi bango kendo biso obanga na biso te, ozala mokonzi. Igwe babete bango bigongo ya molimo. Eh, finalement na mokonzi akomokima. Ha, makambo ekomi grave. Mokolo moko tolanda ye wana aza kotambola na velo. Voilà, toyebi na filme na biso bato bakomi kobanga komona bana ya mosakoli na nzela, parce que histoire ya mboka ekotisi kobanga. Bato bakomi kobanga soki ozovivre na mboka oyo na nzela na yo komona bango mibale te. Eh, moko yeyo yoka ba pardon ebandaka boye, nga nakoboma yo te, mais yo okozala awa ti lobi ntina balere oyo. E mpo na nini ko? Eh, nazalaki moninga mpenza ya papa na bino ntango azalaki en vie. Pardon, tozalaki bien ti na enterrement nayaki. Rose mpe na pembeni aza kotala. Eh, pardon, kosala boye te ko. Ah bon, koyeba papa na ngai ekolongola punition na yo te, kutu ebakisi yango fois deux. Tala malamu, koloba na ngai so eloko moko ta ndenge wana. Pardon ko. Ah, akangi ye monoko na misu ya Rose. Oyebi, Rose abandi koyokela bango, eh? Bakomisaki ye kutu mosali na bango, batindaka ye. Matoi ekangami, monoko ekangami. Eh, oyo moto akokopere te, oyo oyo moto akopesa ata liloba te, oyo. Ah, voilà, mboka ekokontinue kaka kolela. Eh, moto moko kaka nde moto ayebaka makambo ya mboka bien, moto ya milangwa atala boye paka azoloba te. A akomi moto ya bageste yango, ozolakisa nga mosapi, mosapi yango eke wapi? I didn't say anything good Oh, though. nalobi na ngai eloko malamu te. O sikoyo o ozoyekola monoko ya bababa o nini, papa na ngai? O nini yango eyeli yo boye ko? Are you okay? O papa, likambo. Voilà, moto ya liboso aye komona makambo, moto ya milangwa. No problem. O papa na ngai, likambo te. Help, help like a goat. No problem. I can still Ça va. take you. Lokola okomi koloba lokola taba. Brother, Ça va, namema yo. spirit of goat. Okende epai ya ndeko na yo. Hey, Eh, komemanga te, pardon, komemanga te. Mazi, will you Mazi draw me or oh I drew myself? ngai nazomi komibenda te, oyo ezobenda ngai. Tokei, tokei. Makambo mosusu, baphénomène. Bakangi ye na mwana mosakoli, atikali wana. Bana basakoli babebisi masolo ya mboka mpenza. Eh, okomoluka sikoyo ngai nasunga yo. Eh, sunga, sunga ngai, sunga ngai. Azolobaka na kibaba. Eh, obaka komi important na mboka oyo. Eh, botika nga ko, botiola nga ti. Jessica asimbi liloba na Nzambe na ntango wana aza koméditer. Voilà, moto na moto ayeba appel nini Nzambe asala mpo na ye. Orépondre na appel mpe yo ozwa lifuti na yo. Hey! Ah, comment osti yo oza kosala oyo contraire na oyo biso tozoluka? Ndeka bozomona ko, tala, naza na tante mpo na bino sikoyo. Now let me tell you, Tika ngai nalobela yo. keep off our path. Zala mosika nzela na biso. We both belong to Biso separate mibale worlds that toza na cannot monde exist. moko te. Exactly. Exactement, nalobeli yo. Light and Lumière na darkness ténèbre cannot ekoki coexist. jamais kokutana. This may be the last Ah bon, oyo eza avertissement ya suka. As you know, Nde kaka boyebi, there eh? are so many Tala, roads. eza na banzela ebele oyo ekobimisa bino na lopango oyo. Bopona nzela bobima, comme ça bozwa nzela na bino e. The ancient dragon. Oyebi, eh, le dragon ancien, c'est comme si apimeli biso nguya oyo fallait tosalela makambo, tosukisa ye. Ah bon, bozozela mpe bolonga. E nini yango kose se likambo nini? E, eza nde eh, bana mosakoli nde bazolanda ngai. Oh, oza na ngambo te, ozobanga nini? Pardon. Limbisa ngai, pardon. Forgive you for what? Limbisa, nalimbisa na nini? You won't understand. Okokomprendre nga te. I was persuaded Bon, and ezalaki bango threatened mibale nde by moto my babengaki ngai mpe ba bainfluensaki ngai nasala mabe. Didn't get you. Oh, na comprendre yo te. Are you trying to say Olingi oloba nini sikoyo? that all these Ke attempts nyonso wana obandaki kotante oboma ngai were supervised ezalaki by nde yo batindaki yo na bango? Sister Rose? Se Rose. Why? Mpo na nini ko? Please forgive me. Pardon, limbisa I know ngai. my life is in Nayebi ke vie na ngai danger, but I sikoyo eza na don't danger care. makasi, me m'en fous. It's better for me to die a Malamu righteous nakufa person than to die a ke sinner. nazala moto ya mosumu mpe nakufa na masumu na ntango oyo naboyi. It's okay. Ça va, likambo te. I forgive you. Nalimbisi yo. But you need to embrace Kasi God esengeli in your life. oyamba I was so liloba na tempted by Nzambe, their threats. oyo ozala mosika na bomoi na bango. To mere threats. Nalobi ekozalaka te moto oyo babangisi yo mpo kimi bango, bakoboma yo te. Bible ezoloba malamu ke ne craignez pas ceux qui tuent le corps et ne peuvent pas tuer l'âme, mais craignez plutôt celui qui peut faire périr l'âme et le corps. Very much. Merci mingi, nayoki yo, merci. Voilà liloba oyo esengelaki elendisa, epesa mpe moto makasi, elongola moto kobanga mpe andima ete oyo abatelaka ye nde aleki nguya. Voilà, Rose azongi na nzela. Retrouvaille na nganda lotoko, nganda ya bambiance, nganda ya bato ya kuti. Na ntango wana totala mpe oyo eza siège ya Obaka, ye moto akwiti ya libela. Oyebi lobi na palais royal mambe esalamaki lobi? Oyebi makambo esalamaki lobi? Ezalaki suka, eh? Ezalaki mabe. Oh, sikoyo palais royal ezangi sécurité. Ah, sécurité eza te ata kuna. Mboka mobimba d'ailleurs sécurité eza te. Ah. Soki na bandi koloba awa, bokoloba o kutu yo ozala kaka contre. Tala makambo eza teke no nayokaki lobi, bademo mibale oyo ko Aja na Eli. Oyebi makambo basalaki? Basali nini? Basukisi paka mobimba na nzela, akangami. Oyebi makambo esalami na kamwe oyo? Oyebi, bandeko na ngai, soki ezokontinue kaka boye na situation oyo, ngai na famille na ngai mobimba ko tokobima, toke na biso, tobungi. Eyebi ke non, tala wana oza double, moto ya liboma double mpenza. So olobi ndenge wana, à vrai dire, soki obandi kotala moto ndenge azoloba, koba idée na ye kobimisa ozoba, kolanda ye te. O olingi okima, otikela bato mosusu nde ngambu. Soki oye a kosala nini? Nabia yo langwa libela, naza zoba lokola yo te. Tala, ozobosana ke yo nde motu oza parmi bato oyo botia makelele mpo mokonzi oyo avanda. Lelo bokomi kokima, botika ye. Nalobi ya na miniti oyo nga cope na ngai esili na lie na meli na langwe abu oyo ekoya eya. Obaka bongo nde ozotala makambo yango yango. Yo ovanda na mboka te, ozoloba ndesi moto awuti na mboka mosusu. Ozomona te bademo mibale ndenge bakomisi mboka na biso? Likambo te. Ah, nalobela yo solution na biso. Tala, eza nde Igwe aloba, biso tokondima. Soki Igwe alobi, le temps omeli malamu, kwiti ekoti. Baegyptien bozomona lelo, tala, yebaki bokomona bango mpe lisusu te. Ah, ah, zela, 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 tala masi, yoka. Sikoyo yo nde tokoboma baegyptien yango. Natuni yo ti baegyptien yango lobi tokomona su te. Na ntango nyonso nakutanaka na bademo mibale wana na nzela. Oyebi makambo esalamaka? Soit nakimaka te. Yoka bien te, eloko esalamaka eza boye: soki bayoki ngai, bakokaka ngai te. Soit bakati na mokuse, bapesi mokongo, bakei. Mais soki totangi na 6 fois, ngai nakimaka mbala moko, bango bakima 5 fois. Nazobanga bango te, bakosala nga mpe eloko te. Nde kaka nazoloba. Ah, bango sikoyo babanga nde yo. So bamoni yo nde bakima. Ta beta lisolo mosusu, tika okosa biso. stomach. Nalobi ya yo mpenza, mbala oso bamoni yo ko libumu monene wana, ndenge okokita, bakokita yo libumu wana mpo ozoyoka bango te. Go and sit down. They Ozoyoka cannot te do makambo anything. azosala, bakosala bino eloko Go and ngai tell te. them, don't tell them that I say. Tell them Ata that you kutu heard. boke kolobela bango, bakoyoka ngai. That test, they will pull my hand. Opaka, wait, wait. Ee, koloba boye te, koloba makasi te, bakoya pembeni awa mpe basali makambo. My reservoir cannot be taken. C'est comme si bana mibali oyo partout bato baza na mboka babeta masolo yango na ekenge. Awa toyebi eza ndako ya liloba Nzambe. Bango wana bazosambela, bazotanga liloba. Ponioka mwana mwana bendana. Eh, bato na Yesu bakimi bademo. Yokanisi traîtresse, okotika biso na déception, okimi biso, okosi biso te. Bino nde boforsaki ngai. Oza zoba lokola olobi boye, okofuta mpe na désobéissance na yo osali. On the contrary, Oh, au contraire, you are the children of disobedience. bino nde bato boza bato ya désobéissance na bapratique oyo bokomema na mboka. Zala mosika na nzela na biso. Yo ozali la fille ya méchanceté. Said it before. Nalobaki yango liboso, I will say it again. nakobandela mpe lisusu Both of you ete bino mibale place in boza this na kingdom. esika te na kati na mboka oyo. An intruder. Tala, boza nde bato oyo bozangi identité na mboka oyo. Toyebi bino te, bozokende esika destination eza te. We will Rose, destroy you and no power that tokoboma heaven yo can save you. mpe nguya moko te koya kobatela yo. All principalities, Oyebi ya au-delà de tout pouvoir, minds than men. na banguya nyonso oyo eza na mokili oyo, moko te. So in that which Me oyebi ke oyo aza kati na ngai aleki nguya koleka oyo aza na mokili oyo. destroy both of you. Mpe yebake nguya wana ekoboma bino na pete. Tika bapoeme. Let's see how he will save her from our Totala sikoyo ndenge akobatela yo te. Zela, moto epela, moko akwei. Eh, moko azwi nguya. Nzambe na nga, keba na lisumu oyo ekolembisa yo molimo. Jésus disparu. Oyebi nkombo na Yesu ezalaka na nguya oyo oyokanaka te, oyo mpo oyebi te. Rose, lokola masumu eleki mikolo oyo na batrahison na badésobéissance, tala ndenge banguya nyonso ya molili ekomosaka na ye. Ah bon, affrontement eza kaka. Mama mokolo yango mpe akangi bisaka e, toyebi na biso te, aza na raison na ye. Bana basakoli bango wana. What are you doing, woman? Ah, sikoyo mama ozosala nini? Maybe the gods of the land Parfois is banzambe ya mabele baza I am nsima na moving yo. from my father's house. Te, Before you nake get na ndako ya tata na ngai mpo bino babokoboma ngai. Referring to as devils. Sikoyo ozolobake biso tokomi badiable. Anybody who Tala, derives mutu joy nyonso in evil is a oyo devil. azoluka I Nzambe don't te, want to die azoluka in nde your hands Satana. like your father. Nalobi ye, nakokufa te na maboko na bino lokola tata na bino. He did not kill him. Tala, He biso deserved tobomaki ye te, ameritaki nde kokufa. to not deserve to live. Me tika yo nde ozomérite kovivre So with so much mpo blood. makila oyo tomeli eleki mpe mingi. To follow his path. Me soki olandi nzela na ye, yo mpo kokufa. E, alobi mpenza polele ko ebongo akobanga nini? Bapaka bavandi, babandi masolo. Ndenge kaka nalobaki, to exécute baplan nyonso oyo tokanisaki tosala immédiatement. Est ce que mopepe nde moto ekomema message oyo esika bana mibali oyo bazali bazolobela bango? Bazalaka mpe mosika te, bayeli bango sikoyo wana. Boloba susu e do yo ozalaka so omoni ndoki obandi kobanga, kasi ye moto akolonga ti mpo na kobanga wana. Gathering of vultures. Bino boza na assemblée ya bavautour. There to plan against us. Bino bokanisi boza na makanisi mpo botelemela biso. Why are you fools? Bino boza komikosa mpo na nini? Fire that will consume. Bozobosana ke moto nde koya kozikisa bino. Two of you are Bino not mibale awa mpe tobengisi bino te, eh? Tala sikoyo, esengeli bobima o bokende immédiatement. Nguya epela, oyebi ke mbala moko moto ebimi, bakoma bababa, bakoma bizengi, bakoma bazoba. Tala ndenge bakoseka. Nguyango, nguyango bandeko komisaka bato bazoba, batiki bango na buzoba na bango. Yoka série ya koseka ntango wana. Sikoyo bampaka bazwi, toloba maboma, bapaka babimi, bakomi kokomba balabala na bilamba na bango. E, elingi koloba keno bana ya mosakoli nano basilisi misala na bango te. Bana mosakoli baza awa mpo babebisa masolo ya mboka. Sikoyo yo tuna kaka, banani basali boye? Okomona ndenge bakopekisa yo e koloba te. Komeka te, mpo soki olobi kaka boye, bazalaka mosika te, omona babimi babande lisusu. Likambo nini, bandeko, na mboka oyo moto azokoka komaîtriser te masolo? Voilà, bango wana bakomi bacantonnier, bazwi mosala ezanga lifuti, babima na balabala. Bango wana baza kokomba balabala, bakombisi bango balabala. Mind your leg, oh. Just take your leg and leave my own part. You can move on. Huh? You don't get tired. Ne pa ya mokonzi, yoka basango ebandi koya. Est-ce oza sûr na makambo ozoloba, Igwe? Tala, bamembre nyonso ya cabinet na yo, ntina ntango tozali bazwi maboma oyo toyebi te soki monganga nini akobikisa. Babandi kokomba, babandi kotanga soi, babandi kosala oyo yo kokana te komona. Igwe, qu'est-ce que c'est? Nani aza koza makambo oyo? Mibale bakoti, tika kotuna mituna ebele, mokonzi. Igwe, ntango moto abandi komema koni oyo etondi bafourmis na ndako, azela kala mingi te miseleke te bakolanda. Wana elingi koloba nini? Bino mibale esengeli te bozala awa. Qu'est-ce qui se passe? Garde, boboka bango libanda. Garde, moto epela. E nguya yango ekomi boye na mokonzi azoloba te, po azomona kaka nguya. Babeta Igwe, balobi: "Igwe, yo mpe keba, kala mingi te tokoyela yo na bapaka bazwi maboma." E bongo Igwe, mpo Igwe mpe auti kozwa frappe moko kaka kala te awa. E bana mboka bazokamwa, mais oyo eza bampaka, topesaka respect. Baza bamembre ya cabinet ya mokonzi, baye korécupérer bango. Soki traitement baluka, mais nayebi ke oyo eza traitement ya nzoto te, mpo makambo oyo presque ewuti molimo na molimo. Ebongo sika bango mpe bapaka bakendaka koluka lisungi, bakendaka na mboka oyo. Hey, bandeko, film yango, banguya ya marke na marke, banguya yango mpe ya bapirate, banguya yango mpe esalaka nango kaka ndambo, esuki awa, esuki awa, esuki awa. Nguya ya mobimba eza kaka Nzambe. Mais tala, bango mpe balobi baza banzambe na bacoin na bango. Voilà bacroyance oyo evandi na kati na bamboka oyo bato moyindo bakangami nango, bakangami na bacroyance oyo balobi basolution nde bango bapesaka. Banganga oyo bango moko mpe bazoluka basolution, bazozwa te. Suka nango, avant napesa solution, pesa taba. Taba babomi, moto akufi. Pesa meme, moto akufi. Pesa soso, moto akufi. Ah. Mpo bacombattre bana mibale ya basakoli, bango mpe mayele esili bango, ntina banganga mosika bakomi kolanda. Bayembi, bayembi, bayembi. Eloko nini etikali mpo yo mpo ozoloba kaka ebele, ezosala rien? Mmọnwụ na-anụ gba. Akoti na monoko na bango ya molimo. Onye be anyị be anyị da na anyị bụ na mmọnwụ. Ụlọ ka o jere nje eme ka nje eme. Ụlọ nwere ike jele ebi. E lobaka moke, esala nde ebele. Tolingi nde maloba ezala moke, misala eleka ebele. The hour has come Ngonga nde ekoki to visit mpona komona mboka ya Umuabia. Alobi ngonga ekoki enfin. Mboka Umuabia bazolela mpo na bana mibali oyo mibale. Tozela. Balobi lisungi tokendeki koluka ngo mosika. Tozela kaka. Voilà bana baza kotambola bana mboka. Bana ya mosakoli mpe na nzela wana. Eh, bayebi. Omoni bango bendana na malembe. Mpo bakomisaka bato ba maboma. Bakabaka liboma kokaba. Eh, donc bakomi maître ya terrain. Yo nani oloba? Na kambo oyo. Great Dibia is here. Oh, nganga monene azali awa. Dibia. What do we do? Oh, siko tosala nini? Shall fight to stand To se still. confier na ba pouvoir na bangoya toza nango. Toza prêt pour tout. Oyo ekoya eya. Eh, tina Palais Royal makambo yango ekomi polele, bakomi komona yango fara fara. Paka moko azwi liboma te, paka te, mbala moko mokonzi atiki trône. Lelo tolobi bokonzi oyo, royaume oyo eluka mokonzi ya sika. Eh, Igwe, Igwe azwi liboma. Sikoyo nani akopesa mitindo e? Nani akokamba mboka e? Eh? Keba. Eh, mbulungana ekoti na Palais Royal. Eh, ngonga yango mpe koki nzoka. Nganga batindaki message, awuti mosika mpe aye. Po bango balobi bonganga eza nde banzambe ya mabele. Balobi banzambe ya mabele bakoyanola na monoko ya banzambe. Aya mpe asala mpe, eza te aya mpe boyaki mambangu. Baya kokuta na liboma ya mokonzi ya fresh. Sikoyo bokosola na nani ye? Ah. Maloba abandeli ya molimo bandeko, nakoyekola yango te, yo mpo koyekola yango te. Po yango pete tozoluka na filme na biso. Yango molimo akokomba oyo euti wapi? Azotala kaka, azoloba kaka. Bato nyonso bakomi kobanga-banga. Lelo mokolo ya suka topalangana. Mbala moko nguya ebeta na libandi. Ah, ah. Mokonzi, oh, moral ezongi, conscience ezongi. Igwe, oh, makambo ezosalema awa. Eh, eze dibia. Yo lobela nga nani? Oh, naloba nini? Makambo nini ezali awa? Nani akoyebisa ngai? Mokonzi. Oyebi lipata ya moindo oyo eza kofinika mboka oyo eye suka nango pe koki. Eh, ta tiko tiko loba boye ko. Merci mingi eh. Ah, ese Libya merci. Eh, oyebi ke nguya mbalo pe ye elongoli na liboma oyo ewutaki na bana mibali ya mosakoli. Eh, si, toli koloba ke moto akokata match nde yeyo asala kaka oyo ayebi. Po toyebi ke molili babundisi na molili, tondima Nzambe na kati te, po bango nyonso baza na molili. Voilà, abandi kotala likambo ya bampaka oyo balati molimo ya liboma. Voilà ba traitement ya molimo. Balobi oyo awutaka mosika nde ayaka mpenza na solution. Mbala moko mpe bapaka ba membre ya cabinet ya mokonzi batelemi, liboma mpe esili. Moto moko mpenza ye, moto mpenza azangaki nde yeyo. Yoka lisolo yango, makambo ekoya na mboka oyo ezobangisa ngai. Tala lelo Igwe na ba membre na ye ya cabinet baza sous contrôle ya Satan. Ndeko yoka. Molili jamais ekoki ko vaincre molili mosusu. Jamais Satana ako chasser Satana. Oyebi bana mboka oyo bako continuer kowumela kaka na molili tant que bakozala soumis na Satana, bakobima te ti bakondimela Nkolo Yesu Masiya. Bongo nde nsima bakobika. Sikoyo mpo nini kasi Nzambe apermettre bato ya boye baya kozwa contrôle ya mboka ti bazokonza, mpe Nzambe asali eloko te, azotika? C'est parce que babwakaki Yesu Masiya. Bayebi te oyo papa na biso Nzambe oyo aza na mawa akokanisa bango un jour. Amen. Voilà bato oyo bayebi liloba na Nzambe, bayebi ke situation nyonso eza langage, bayebi ke evenement nyonso eza signe. Eloko nini ezozanga bato bazonga nde epai na Nzambe, bagumbamela Nkolo, batatola nkombo na Yesu Masiya? Me bato yango baboyi, bake koluka kutu nganga mosika oyo atonda nguya. Ye wana mpe ntango akomi abandi kobikisa bato na molimo liboma. Yoka mokonzi sikoyo akomi kopesa ye respect. Bango nyonso balobi yo kaka espoir ya mboka. Oyebi atako mingi ekoki kobima na kantite so, so ebimaka kaka na monoko, ekokokana na mai ebimaka na source te. Ntango ebale ekoti mbindo na kati, bambisi bakoyoka pasi na bivi na bango mobimba. Exactement, biso nyonso toyebi ke mboka na biso eza na pasi, yango na tokimi epa na yo, pesa biso eyano. Sikoyo omoni makambo ekomeli bapaka na ngai, ekomeli bango, yango na yo osali eloko. Me ntango sikoyo tozangaki eyano, molimo na ngai etungisamaki. Yo nde koloba, mpo toyebi maloba na yo eza nde makasi. Lobela biso, biso to comprendre yo. Ntango kolela ya mwana na kati ya libumu ya mama ezoganga makasi koleka ya mama oyo akobota, elingi koloba ke mwana wana na libumu aza mwana mabe, akoki kozala mpe ndoki. Ezedibia, mais monoko na yo, langage na yo ozoloba eza clair te mpa na biso. Loba na monoko na biso to comprendre yo. Kita na se, papa. Mpo mboka oyo emona lisusu kimia. Oh, bamessager ya mabe, bamessager oyo osengeli babima, balongwa na mboka. Eh, vas-y, loba banani yango wana kasi te. Yango na tokimi epa na yo, toyoka yo. Lobela biso, hein? Yo sala kaka oyo okoki kosala mpo sunga bana mboka, kobikisa mboka. Bana mibali oyo mibale, bana mibali oyo Ali na Aja, bakokundama nde vivant. Eh, yoka liloba ntango alobi, bango bayoki, me bayebi mpe somo na bango, eh? Ese libia bon, tondimeli yo ndenge olobi wana, kasi ndenge nini sikoyo tokozwa maboko tokanga bango? Bango baza na makasi koleka baguerrier na biso. Ngai nakokanga bango na ndenge na ngai. Alobi yango kaka, me tia na misala nde tondima. À suivre prochainement, nani akokangela biso Aja na Ali? Eh, bandeko, tozela 4e partie. Rendez-vous kala te. Landa lisolo, toza kokoba.